Congo check check TV. Yasiba Mutombo. Congo check check TV. Yasiba Mutombo. Salut na ba fidèle union sur Congo Check Check TV na Pesibino ba gros bisous yuti pas de la douceur. Je salue encore mon boss papa Sibomu Tombona Katalman Coco ya ba jumelle. Je salue encore ma grande sœur chérie d'Ampo na yena kangamis quoi. Ma grande chérie, je te love, il y a trop Mutandu ya solo dans ma grande sœur cœur sensible, la grande dame aux fossettes dans la Pesio Bambote ba place nyonso ozali dans bipa nyonso ozali plutôt. Quand l'émission, vous avez droit de savoir, vous avez droit à quoi qu'est-ce qui se passe dans le monde. Le soleil même biseza fimoko avec comment on a de la douceur. Na éviter ceux qui ont erreur nanga ou bien zalaki ni ceux qui ont envoûtement ya famille ceux qui zalaki ni nazo yebate. La fin des alakaka azana est orpheline de père parce que la maman abandonne na libota na bango baza 4 filles et puis garçon mon kodoye azamwa na suka. Babandi na maman na bango, famille à papa bango petaka à l'époque papa bango somba ne lupa honte, batika na maman bango na vie au foot là. Bazana ba grand frère na grand frère na bango voyager na dans baskala kaka 4 filles na maman na bango 5. Bazwa kanda kuneza la kana fin du mois o ya te 20 o ya te 20 o ya te 20 ba foot ndako. Comme susu balala ka bewe, babi non to kenepe ko luka. Donc on va na kini betozi ngolu otanga ba classe te papa kufaka avant, maman zwa kaka moyen ya côté kale sa biso mais faut ko bunda na vie. La fille aye ko solisa yaya o ya landi dans le cola nani dans le quoi 4e na bango abi non ma sœur to me camper que bouger ta maman koli to zalaka boye to vandaka boye son nom pas et sengeli to bouger moi ndambo ça ka bien na dans à l'époque là Braza vraiment zaki nango bato babano que plus pour na ba faire aki asumi biloko na ya asumi ba maputa na ba bazan ya teki awa na ta na nde bango bakena ka Braza dans Braza et comme il le te ba benga na ba congolais kuna te dans bango bakena lo bakaka sensible dans bakena Braza à 6 heures baki Braza donc bazo que Braza ni noko ni yaya ni camarade kuna na Braza mais nango luka ya nzambe babito kene toko makato za place olala atana balabala to olala bakati si Braza bakei men nzambe te maza nzambe ya bana ba orphelin asali bango lu bakutena garçon mona beach garçon na aye kolinga yefi o ya pesibiso lisolo dans tout pays comme to pays kombonini to pays kombonini to pays kombo par exemple la mi-fi a lobby de la douceur. Garçon a eu le même jour na tcheki makolonanga na Braza garçon a linginga to sali pe relation car le même jour na fouté le biso flat to vandi a loger biso donc to sali moi une semaine ayo luke la biso ndako a luke le biso ndako na va na grande sœur nanga tozo vanda maintenant ce qu'on a eu ce qu'on a mon garçon azolanga ndako mais les abajons sous love na biton chéri to la paix grand sœur nanga zo bimana e to la nga mona na kokati mobala boya kaka oh non manger mais quoi mes projets naza ba faire nanga je peux pas na la awa non kanezalaka le soleil bomba manango te batuka ba yo signaler mi fi que non mon bale obi makana azaka en mariage azaka na mwasi na yango na lingaka kolala awate mi fi avandisi mon bale bi ama yo linganga olobala ngoza na bana mi bale me otika olobala ngate ke ozana moi sinanda kuna bana mais comment ça li que oh non na boya ko yebiso peut-être au boyanga parce que ngana tombaki amoureux na yo na ndenge ya liboma na boya ki au boyanga yango na lobeno na zaka juste na bana ok mais nga vraiment mbala bat na lobana vi na nga na ko lingate parce que en plus mboko na za ezamboka place papa na nga botanga te dans ezamboka bapaya je peux pas na bimana mobala bat parce que je sais pas ce qui moi suana akosala nini puis na yebite parce que nga ana za mpaya moi suana vanda awa dans ce mieux to cas de relation. Oh maintenant to quatre relation au foot anda kunde habité grand sang nga penza masunga ki abina de la douceur grand sang penza masunga ki GP fonga mi ba relation ba camarade de comment que to mena so bien on a baki na garçon na totika na yo boya na garçon na o to lingana ki na ena debi parce que za ki marié et ça li que non hein daga moi si kitoko kaka
moi si kitoko na yo kutana garçon mobeka parce que na le pont au place na bando futa donc garçon na zaki na épé célibataire nzoka na bana épé kolinganga mais est-ce que le ke bana ko sala tellement bando mona mobile na nga bando ya nde sala ki moye to lingana ezate to lingani pe na garçon na bando simane mbong mais ayebaki mambola tatubika ba garçon bazala ka sala kana ya aussi mané bon mais to ya ola tate ou bien que a concordé ne la lati crêpe rouge bonnet na moi bodo rouge sala moi bien te doyer azaki ne m'en fou mais il touchait l'argent de la douceur na lingi moi mobali wana ko linga ka to linga na moi mobali wana na meki un peu ko betele histoire na ngai directement bengi maman na biso ko mi ko solala maman biso donc c'est la toute première fois mobali na linga et puis à côté directement na famille na ngai ndé moi mobali o ya mi balé na linga ki à côté akomi ko solana maman lobi comment basala kana bala mwana nani moi sinanga la lingi ye les garçons comme ko to ko foutela banderone na kin ma o batikala kina maman bango ndaku chaque semaine na lobi na de la douceur ba miliki ba chocolat oh ba spaghetti ya braza kuna ezo katisa kin pour que famille nanga elia ka donc famille nanga vraiment comme kolobate tozui donc tozui na 17h batno so balala ki bagrand ça na pe ba komo kene agence o ba yeba ki te ba ki agence grâce à moi mon bali ona na linga ki wana to continuer ainsi bolingo garçon na te maman na kenazaki na niveau mo ya sabi nanga akotanga classe akotinga pe classe et ça dit que non na bandi na ngape classe na nga bien kuna na zo ba formation na nga ndezala kaka na zo ba formation et yo sala keto yo zo matanga a na Congo Kinshasa na bi non chérie na nga tozu matanga vraiment kufi c'est mon oncle je dois aller mbala batu apesi nga pe mbongo akundi pe bokilo na ndezala kaka tini pe mbonga kutuma puta o bandi kuna nga balata ki ya uniforme mutatindele bango kado za ki mobali wana atindi biloko to yepe to leli no konde zala kaka bakama parce que na komaki la plus belle est-ce que Brazza na erana ezo futa dans na changer qui na déjà bien na misali tout mbongo ezo loba na misali ni zala ka bakamera na tike na kini ato ba moninga na matanga oye mi fio ye talaka yo to kene moi bandal viva boye to kende toyo kende bandali na viva wana ndezala kaka bino moko boye binde bandali ezalaka na yo kutana mobali moko lelo na komo benga ye kadia pemba alobi lelo vraiment mobali na so bachelinga ba bandeli mokili na pona mobali wana na kotikala ka pona ete na vinanga bake bandali premier jour deuxième jour parce que amina ba mo asala ka terrasse na bandali wana bazokende garçon mo boye kaka wana amoni la plus belle alobi na che muto parce que ba jara ba garçon oyo azapeka na bande ko na poto don alikaka swagi propre mais azanelo te avant na grand frère nae la fille est troublée oh nozonga sou Brazza te mais pourtant na Brazza tiki mobali nozonga sou Brazza te dans love comme fou na moi mobali oya bandali bolingo comme fou maman bango comme ko finga mais yo zonga Brazza to tiki mobali lo kuna boza ba projet libala bi maman nozonga te o kutu mobali wana asala kanga bien te o na mobali wana na mampuya asala ka bien te mobali ona lingi awa aleki maman yo kaka pona mampuya o kutu mobali o kuta bandali azo sopelanga dole azo sopelanga Nestlé mais o kuna zala kaka soda zala kaka ngana lingi na ngai na vanda awa nozonga sute donc netika baje lobi na vanda pe na Congo ka lokwa neti baje grand sa na ngatikali kuna na Brazza nga na vandi na Congo na continuer relation na nga love famille zo finge zo loba on a parce côté mon na ki na bambongo na nga o mobali wana pesa ngai donc to sala vraiment vie na banali wana na yo pesa moi mobali wana baide na lobia tellement ovana na grand frère na yo zo simba pe mbongo c'est mieux to zwanda kuna biso mbala bi non na za mbongo te mo garantie abido la douceur na zimbongo na ngambongo o na zo na Brazza kuna pa mobali wana to sangisa na moi mobali na po zwanda kuna bandali pe kaka aussitôt to zinda ku mobile na Brazza akatisi asengi mission de service kuna akosi maman na yaza malade plutôt aye na Congo awa abondela ngai na boya mi fa lobi j'étais catégorique na boya lobi na lingi soute sala vi na yo nga na zongi mboka bakoko mboko ya baka donc na zongi mbonga bako donc na zongi mboka bakoko babotela nga la fille azongi alobi azonga suta bia boye libala les garçons mais qui ko bondela alobi na maman conseiller mais tellement la fille azaki déjà troublée déjà ma fouta déjà c'est mata qui déjà et puis boye les garçons bien que c'est bon azongi na Brazza azongi nae yepe bolingo bazokanda kute bazwi baba na kosoma biloko anda kute bazosomba baba na kosala bete babandi kosala abido la douceur na na clé nanga parce que des fois mona beso pe na lingi na sale surprise na komi na ndako
mais eloko sali kena yana beta lisolo kota la ba aventure mwana mobalo asalinga na zo baté na minute na sa nini abina kwena biso na tinel yana kabino mo bebinde banda les alara na tinel na biso nezaka na moi terrasse mo ezaka na deux fois ça so netinga na yete basala moi malewa mo wana ya propre ya bien les garçons bana ko dans a comme ko coller na parce que na bana pe ko éviter ko lambela e mingi. So na lambeli na tient moi biloko na congélateur moi pendant 3 jours et puis na yesu mais ba jour au moins na boye na comme est-ce que vous remarquez ce qui na yé au moins na biloko na lambaki pour 3 jours ici là na yo okutango kana mona na tuni ah mais yo zoli ete boende ni ote na zonga ki kase mais na lié ka mke mais biloko ka au moins na kando check ndo tikaki kana ba bol car ne balobaka place mutakufa ka bat bazalaka toujours. Maman le pas en place si mobile ngaba no foute la benga oh mi fille mobile no a na sima akoma ko tanda ko ba 1h 2h avant na kana na terrasse wana balingani na mwa so ateka malewa wana mafute matanga taka ngana za muta basoso taka ka ba fie ba braza na lukena c'est la déso de même maman na biso ki osali bongo okobomisanga donc et pas mobile no bima swing lukata moyenne ni ya koloba nae avandi si mobile c'est mais comment yo ngai na zola mbelo biloko zolia susute ozokomolia otena lia kana ngai boy babimi na bango parce que les siko ba kendele nzela parce que le pango ezaki na deux portes entrée à Tinel na entrée à Avenue des fois bango ba kenda kaka na abi na ngana sele banalise na mona que na commerce ko éviter to bimaka nzela ya terrasse que maka nzela ya Avenue mona surtout mais oh mais ndeni to bima bote to keleka benzo kande zaki alingaki déjà na ko na lelo na le jour na ngapena lobby na kenenzela ya venite na obimela kanzela Tinel babima discussion babima na Tinel mobile ka ba pali bosa zo keneka libosa tiki moi c'est distance bakei bakomi na kwa venir donc mobile a démarré mutuka bakei bakomi na kwa venir ba moi si moi salobi abi en tout cas je suis désolé na yo ki makambo salara donc au moins makambo salara na yeba na ngai obimaka na fiwa no ke na kolia malewa na yongo nga sto ki zingi na ona na lambi olia ka to ke na kolia bloc o balambila ka o eleka ya ngo tena na ebisio mon boy après il a fait le binga na moni to kabwana mobile directement a bloqué bani ba porta le binga na to kabwana te to comment na bita discussion na mobile dans le but de la douceur le jour na zwa kaka kuba pona le but to boya na garçon na abetanga à mort abetanga a mort ba maman na nga babima abanga ta ba maman na nga te abetanga donc abetanga na kota hôpital et continuer c'est en plus sous deuxième tour sous aya sous afilanga na grand na nga to bima kaka boto bimi pour que non na se défler na makambo nga na ngoti na don na la choc na boy mobile o na zaki na yanga moko mobile azaki ko pesa famille na ngambo yo kutalinga nga apesa famille na ngelo azaka akolata kotambola na mitu afilenga na grand sœur na nga abetanga donc abanga ta grande sœur na ya moi snete abetanga siko na minute na yebite donc abetanga emilianga na veni na minute oyo alingite to boyana nakele ko funda na la police poto kabwana oto ni parce que na moni vie na ngai commis en danger na moni que na commis na insécurité donc na ebite soki ni netinanga na linga mo molo na commis ko se poser ba question ni netinanga na linga mo mobali oyo ki sensible benga kayeba donc abenga ka ba mibali na ba kadia pemba donc alobi nzoka nenga na mona ka bolingo nzoka na linga kadia pemba maintenant je sais pas na funda na la police poto kama pas parce que famille nanga kutu et pekisanga na mobali yango na balemba sikona sala ni na fude na la police ou bien na kima na kene sous braza est-ce que mobile na akondimanga so na braza je sais pas yango metiti mana na zanga mon côté na lingi ofongo la caméra ba mona invité na ngai bonjour papa Billy. Oui bonjour Dola. Bonne santé. Oui santé zabia kande na lobaka mikolo ke sukoza na zamba omoni pena soso mboka kobanga lisusu te mboka komi nango pembeni po soko landi soso wana abimiso pena na mboka na pesina no mbote vraiment na jeune couple o pena ba fongoli pena château na bango château Kitunga na London château Kitunga bateka ba pondo a bien makayabu bandaka la babiloko a bien place o banzinzi bazala raté place moko za propre makasi vraiment bambote place bozali. Merci beaucoup papa. En tant que humain, en tant que monde, analyse oh to me ka pe ko aider moi so wa commune donc aboya kaneli aboya kaneli mobile braza palinga mobile wa sopela ka e bale ka ele le komeli ngai pona yo le solongo monyango ndeni. Oui merci maman na lobi boy yo mwana moso andoki ya vina moko muto aloki yote oza pena na makile ya kindumba salité. Tu vois? Alors,
Yo ozana mobile à liboso. Mobile wana pena omoni ke beaucoup tana ba problème azalaki na mwasi na ye. Olobi ke ngana ko linga mobile wazana mwasi te. C'est bien. Ozalo ko langa na linga ka mwasi oyo aza occupé te parce que nga soki nazana mwasi na ko bakisa mwasi ami balete ça vraiment impossible. Alors okutana na mwasi mobile mususu o pena acho à l'aise. Ozo matanga azu ya kundelo pena noko no normal. Apesio ba séjour. Okoma na kino kutana jikolo. Obo ya libala oyo pena ovandaki na kimia obazo préparer ba honorer yo. Oza ndoki avina yo. Pona nga pema na kopeso conseil te. Nga na webi sama mbala na continuer toujours kobeta yo. Parce que la Bible dit tout se paye ici-bas. Oyo sali ya mabe. Webi nini bolingo sala kapasi. Mwana mobile azu susu temps ya kolonga Brazzaville 4 sati na Kinshasa. Alanda sengo ba pardon ya tozonga. Yo kansi na Brazzaville basi bazate. Na kina tango ya ko sengo pardon basi bazate. Atali pena valeur apesa kayo, atali ba respect apesa kayo. Abike ya tozongana. Tu as refusé pour ça la kindumba na bandal. Mais obotama na Kinshasa. Obando ça la kindumba na bandal parce que vous n'avez rien. Muto asali okomande ngozawana pena okomi o saboter. Le mec en question, kofongola kapena, tante zoakaye beta kaye partout zokutana nae. Bisira nyo zokutana beta yo koboya ete. Yo sepelande ona mwasi mobala beta ke bonga bala ete. Mama, azo beta afuta mabe asali. Beni asali. Mama bolingo sala kapasi na lobaka eloko chaque fois. Bolingo sala kapasi mobalo pena pesio bolingo ya solo. Azo sala musala pena azo la kisa pena bolingo nyonso yango yo. Mais ye alobi malgré mbo mobali wana bana ko kokana mampuya te. Non maman, nyonso wana akomo répondre à maman na yepo aluka raison. Soki ezalaki pona bongo, akoka ko vanda na eta nyonso vandi na ete. Akoka ko participer na o nyonso salite, tu vois. Alors lelo tango monisko ke non, ndenge za boye na kutana jikolo eloko esalié eza mbongo o ayaki nango. Soki azalaki na mbongo te alinga ya zonga mbala moko alinga konte makama mapuya te alinga zonga mbala moko braza telema ke mobile apeseke pena bambongo ebele ya kokunda oyebi kokunda na kine oyebiti akundi pena ebele apesi bambongo ebele kunda sala boye atikali na mbongo na siko pese liboma ya kosala kindumba mbongo pese siko liboma ya kosala ba n'importe quoi oya bando sala tu vois alors siko tokomi na moma oyo oya koloba yo babeti yo bakobeta yo ti na suka. Place nyonso bakokutana na yo il faut ba beta yo. Ba beta ebili yo zo encourageant moi ça ba tobi ke basi bazamba bamba kam na bango ebelebe so ko beta ko a rendre stérilio ça ndeni. Nazolo babeke eza pena ko futa o azofuta. Afuta epena afuta pena ba mabenyo so ya salaki. Ko futa yango wana. Mais ko beta ozo beta nazolo ba obeta parce que nade ana kanda na makama be osali Tikaye Tika telengana. Posugi otiki aza suna mbongo te. Azanta sozonga Brazzaville te. Tika ya zonga skona passe ya famille. Ete ya ye. Omoni bande on a biso basi bino excusez-moi, bozala maele te oyebi. Retirez nos paroles. Boza maele te o vandi dans sa émission zana. Pas le belé. Pesa conseil na yo parce que to chuter à la fin. Papa to komi de na suka. Tanga micro. Jeune garçon, beta kama na mention na makasi. Avant boya beta makasi pour futa o ya sali. Tu vois, ozo mona bolingo sala apasi. Mona mwasi alingi, mona mbala alingi yo. Apesio ba valeur nyonso ko pesa lokola apesa mwasi, azolo ba no to bala na tout asalango. Mais là yo ozu temps ya ko kima sko Brazzaville, ozo go tu soto landire makama matango na yalukuta. Yalukuta kinduma no mataki na Brazzaville faut osala kinduma na Kinshasa. O escroquer mwana batu mbongo kuna, we na no tsazo osala kinduma. Et après siko ba mo beta yo yasko o botale nga likambo. Nga po botale likambo faut ba beta yo futa mabe osali. Oyoki au foot mabe osal jeune garçon beta ye ce que ko beta été invité nga na pese me on ngate donc en tout cas vraiment trop na boto le micro ba beta yo sepela ndona moi si mon bala baleta beta ke bongo parce que non beto chaque jour ata pe na ndoto e sala maté donc malheureusement pe na ndoto e sala maté donc ce comme conseil na bandeko ba so pezo komela bango donc hein bandeko bazana bango ba envoyer likola mampuya okimi na yo mbula okoti na ebale sko la fi osko hein pesa na conseil na baso bazo sala baloyenge donc okimi na yo y okene na x parce que kuna nde bazo sala mampuya bien parce que kuna ndo za mieux donc monique non place na za na zalande bien mais otiki place yo banda comme conseil bilimbi ouais conseil na opesa na ba fi oyo baza mitema moto on comprend ba fi ba mitema moto ba fi bazala na kimia te
ozomona alors kimia ngana senga ba fi wana ezanini ozana mobali na ndako ataki mobali ngwaza na eloko te mais soki omoni kaka mobali libanda otuni mobali ya nani ote mobali oyo ya mama Dorcas Sylvie avant d'avoir avant na yanga numéro 25 bis abi téléphone alanda ekaka po yazala na mbongo mobali ngaza na mbongo te oyo kutana na maka mususu bobano meno vidir ozangi kimia omoni simba ozanango nzambe moko ebinde nini akotambwisa yo siko tala lelo ba komo bete beto na nzela bazo beto pourquoi parce que ozangi discernement il faut que ozana discernement mobali alingi yo linga ye bo préparer ma mariage nenga zo préparer ki aye ko bala yo et ta maman te donne des conseils ozo répondre à maman bêtement tu es impoli vraiment soki ngana yeba ki yo ke ozana tellement ozana Kinshasa na Hollande na oyeba soki na yebi yo bato bayoka sango ngana sakana katenga soko salaire na papola yo Ompana, na zongi so pena na nzela pozo nga giga. Boyika na biso donc boyika ya check TV Congo. Bilimbi et donc to chuter vers la fin na balandino so bili pesa ba yo mbote. Ouais, na pesi na mbote na nga pena na Kamela Kabamba, le cœur de l'homme puissant. Na pesi pena mbote na jeune couple au pena basali pena château Kitunga vraiment na London, château Kitunga, château propre place bateka biloko mboka ya bien bo pousa na kuna vraiment boza des cités na biki kalate na pese bino adresse mobimba bo pousa na kuna boza vraiment des cités et sans oublier vraiment le cœur sensible moi Simbiji vraiment place aux alliés la star internationale sans oublier Azumak la canadienne la petite sœur de Jericho Betox balobi libanga na yo ezana charge nanga so muto abwaki wana sinanga problème ya kodé la mama place aux alliés bambote belé na pesi susu bambote nanga et pas sans Costa Bambote Belé Hervé Kunguma sananga propre na États-Unis mobala iket ça la place aux alliés Bambote Belé maman Sandra na Londres maman sala ba kwanga ya bien na Londres bino tout bato bolia kwanga na Londres bino tout adresse zaka moko et pas ya maman Sandra na Londres Bambote Belé pena place azoli pona suki sana libanga oyo nazo nanu temps ya ko respirer sans oublier ma maman à moi ma maman chérie ya lelo pena il faut na bimisaka kombo pour lui ki na bomba trop et bolamu eleki belé maman madongo la patrona soki boyoka na boka kaka maman chérie na suki wana eza maman mado ngoma la patrona Bambote Belé pena place ozeli en tout cas vraiment pour na kosuki sana peso yo pe merci yo mutondimi susu oya manga na plateau na lelo na pesi susu mbote na sima caméra metitima mobile anzoto mike batu to bazalaka na posa ba mona metitima na éviter mo kolongo bo mona ye mais boyo kaka ki azalaka nzoto mike mobile moko boye soko talier au sentir que mobile a telemi wana telemi la telema na sima caméra ne bo manga meti bo ngamako tika kosalanga boye. Merci Bilimbi. Donc on a petit sous un grand merci à mon boss papa Sibo Mutombo donc papa zo salara tout le monde na ramona boy salara va bien. Je peux sous un grand merci à ma sœur chérie balobi yende digo ko mikolo cœur sensible à mon son ma sœur chérie et puis na moni sous Priscille à la perle rare donc bienvenue dans monde ba marié dans le souhaito ba bonne chance na pesi ma grande sœur nangai et vous dites Katoumanga et puis je dis un grand félicitation à ma sœur Lydie Katoumanga oh le loi a outil ko défendre et puis na pesi camarade nangai Hélène Moussofi ba gros bisous na Nicolas Tsekoudi et puis na pesi susu ba mbote nanga na Gelor Lombi dans moto asimba machine ya solo je te salue et puis na pesi susu Claude Mundele ingénieur bon séjour na Katsal Bumbashi na pesi susu mbote nanga na moi kama bialo balobi yene mosala na Nzambe ya solo donc moto akenaka Israël alala kapona ba problème ya bana bato donc moi ka mabialo na pesio bambote belé à ma maman chérie Mervi Kyoka et puis à mon frère Yannick mabialo na pesi sous mbote nanga à toute la famille Makabu na pesi sous mbote nanga lisusu na kena koti lisusu na Elvis était dans tout ça la kande to kanaki je vois ma sœur Arlette Kan balobi Kan ya Barlette je te salue et puis na pesi sous un grand merci na metisi ma zakana sima caméra Alembakate donc na pesi bino ba gros bisous bolanda kabiso toujours bo sala biso confiance na pesi na donc na pesi batnos ba saka ba commentaire ba mbote donc moyen na cité ba comme mais na pesi bino ba mbote ebele ba bisous que Dieu nous garde encore à la prochaine numéro check Congo check TV Yasibo Mutombo
Congo Check Check TV, Yasibo Mutombo.